Liboso ya kozwa kredi, yeba soki okokoka kozongisa yango mpe salela yango na projet oyo ekomemela yo eloko ya motuya. Libota mobimba ya Matondo eza na esengo makasi mpo na bakokisi objectif ya liboso ya ekonzo oyo ya kosomba lopango mpo batonga ndako na bango. Matondo abengisi architecte mpo na kosala plan ya ndako mpe devis ya kotonga yango. Ntango Matondo atali devis, amoni ete bakokoka kobimisa mbongo nyonso wana te mpo libota na ye esilisi ekonzo na ye na kosomba lopango na bango. Eyenga atalisi Matondo ete neti azali client mpe asalaka ekonzo na banki yetu, akoki kosenga kredi ya kozongisa na mbula ebele. Lisusu mbongo ya kozongisa kredi bakozwa ekouta na eteni monene ya ekonzo na bango ya sanza nyonso na bofuluki ya boutique na bango, mpe kredi oyo bakozwa ekosunga bango batonga ndako na bango na bokokisi ya salaire ya Matondo. Neti na lomesano, na rendez-vous na bango ya pokwa, Eyenga asengi na libota na ye bakanisa ndenge nini bakosala mpo na bakokisa demarche wana. Eyenga atalisi bango nyonso na makambo ya motuya oyo esengeli bakanisa neti mbongo nini bakoki kodefa mpe mpo na ntango boni, boni libota ekofuta, boni bakozongisa na sanza nyonso. Institution financière nini ezodefisa na bakondition ya malamu mpe na kotala nyonso wana, libota elobi ete Matondo akokende kozwa bakondition ya kozwa kredi na Copec Ekonzo mpe na banki yetu esika oyo basalaka ekonzo. Lobi nango, Matondo akei na bainstitution financière mibale mpo na kosolola na baagents commerciaux na projet ya libota na ye. Nsima ya kotuna mituna nyonso moko na moko, basaleli ye baproposition mpe bapesi ye bakondition mpe alaki kozongela bango nsima ya kotala bainformation nyonso bapesi ye. Libota etali baproposition mibale mpo na kopona oyo ya malamu mpo na bango. Baponi banki yetu oyo esengi mbongo te to caution financière lokola deja babombisa misolo epai na bango. Basengi mpe na moninga na bango Muyomba azala garant na bango ndenge azali client ya banque mpe témoignage commercial na ye eza malamu na banque. Mikolo misato eleki, Matondo na Eyenga bakei na banki yetu na moninga na bango Muyomba. Nsima ya kotanga na bokebi nyonso contrat mpe kotuna mituna, basinye contrat mpo na ete bakoka kozwa kredi. Muyomba andimi kozala garant ya kredi na bango mpo ayebi ete Matondo azali credible. Zala sur ete okokoka kozongisa kredi liboso ya komikotisa na likambo yango mpe tia yango na projet oyo ekomemela yo likambo ya motuya. Message oyo epesameli bino na FPM elongo na Visa. Salela misolo malamu mpo na lobi ezala malamu.